Beka mela mise poto. Aleki Bill musika. Aleki pe Celeo. Musika. Oh, non, non, vérité. Aleki pe Babi Ndolo. Musika. Aleki pe Bina Fili. Yo écoute, écoute, kolobi, écoute. Yo écoute, l'échec. Nayebi ke Beka balinga polémique te, mais eza vrai. Aleki Celeo musika, soki akenda kota kima ba musicien. Atika bango atilo bana bato baozela ye kaka soki na 12 ans Selo asali so 13 asali kuna komi na 23 ans ozalaka na 30 komi na 43 ans ozalaka na 40 komi na 53 ans donc musique ekufi eloka mpona kozela bato aleki bango tu babilumbi ezala nde oza ve wana bavision te na baetats-unis ezala yo ozanga nini mpo bakoma kotindaka tindaka oyo baotinda mpo na ye moko mpona fali baweli eloko ta ye moko aleki na televizio abepesa fali voiture asala nini akumba Zulema akozonga te. Bave Janta botikala. Janta misusu azonga akozonga te. Bave wana tukuna bave. Papa ba plana. Comment plana? Papa plana. Mosaka. Ye kutu ya akokaki atambola na voiture atambola kiti na voiture mpo na émission 20 dollars. Soki akomi États-Unis akoba na zonga. Bon, toi, tu as JB na ferre nde ba na États-Unis. Toi, tu penses que bango nyonso bazonga soki kina. Neti nga ba misala ya PPCB. Batikala. Mpo na nga. Ya des comptes final bapesi bango. Batikala. Viens na nga Zulema, viens koya te. Nisa na ve pardon. Yoka bango ba bazwi des comptes final. Batikala. Donc bafuti bino akosalela des comptes final ya mabe so mbongo esili. Mitso ozongela kwa mbongo esili. Mitali yo botosala no 14 album ebimaka te. Bana ezali makambo wana tosali 14 album ebima te. Tozo États-Unis moko ya mawa nzambe lelo baza pa kozonga. L'artiste musicien malchanceux du monde entier bina file na biso bambote soki ozali musicien ya libabe ya libakala na biso bambote ebele soki ozali oui ofo kopesa bambote na motu po aza moto azomerite bapesa bambote. L'artiste musicien le plus malchanceux du monde bina file bambote na soki ozali libabe ezolanda yo oyofinga papa. En plus, faut toyebaka baza fala azobeta misu eza basala ya ba 2022 comprendre sala 2022 olinga bato babeta yango ava yo ndenge nini so obeta yango ava baninga c'est normal seulement ya 2023 c'est normal. Est ce qu'il faut kaka Kofi abeta yango liboso na na musique? Ferre Gola atika kokita jamais, azala toujours Ferre Gola. Yango aloba Ferre Gola aza meilleur chanteur ya génération na ye. Bill Clinton asala temps na ye, asala époque na ye, malgré Celeo aleki ye. À part cela, kobengisa ya mutu na concert eza mabe te, même lolenge babengiseli ye nde eza mabe. Bato batuna aleki na nini? Tous les cris baboka na maison mais oyo esala succès bikisa bato ya bacri ya Celeo. Koyimbi eza Celeo, yango esala wenge, yango esala wenge. So madame aseki mpo ayebi na ye te. Koyimbi ya Celeo, kotiko eza ya Celeo, lukamba sengulu eza ya Celeo, nakotanga te bapiki tititi epoke eza ya Celeo. Tout le temps je sors. Mal accompagné. C'est vrai, na craqué ye. Mama lelo nakangi yanga ebisaka. Nayebiki yo kolela kasi kolela nanu te, okoyeba no un jour. Ana Maria. Salut très chers internautes, vous qui nous suivez de partout à travers le monde, vous êtes bel et bien sur votre chaîne KTJ Culture Télévision. En tout cas, merci pour votre confiance, surtout merci pour votre fidélité, surtout ne zappez pas, restez branchés, scotchés sur KTJ Culture et nous, KTJ Culture Télévision. Ici, vous serez les premiers informés de toute l'actualité de la musique congolaise et des musiciens congolais basés ici à Kinshasa et c'est de la diaspora. Alors c'est simple, allez-y sur YouTube, tapez KTJ Culture Télévision. Ah vraiment, Brozala, au cœur de l'actualité. Ici on donne tout, ah, tout cette information. En tout cas, abonnez-vous, abonnez-vous en masse pour la actualité. Voilà, merci. Oui, bonjour mon frère, je dis bonjour na batutu basabona na Cléboa Télévision, je dis encore bonjour na batutu nyonso basabona na KTG Culture. Là directement, je dis merci na Vie na nga Abraham Matimbo, papa na Judith Matimbo, sans oublier napesi mbote na ndeko na nga na kombo ya Mandela Acholo, napesi mbote na Maola Mokonzi, napesi mbote na masa na nga Merveille Lubanga Moloro, 27 fois Dubaï, bambote ebele esika bozali, bandeko tout ya bachance, sans oublier kopesa bon retour na Patrick Beckham, l'œil du maître, amemaki orchestre poto, bakendaki mpe bazongi, sans oublier kopesa mbote na l'artiste musicien malchanceux du monde entier, Bina File. Napesi bambote soki ozali musicien ya libabe ya libakala, napesi yo bambote ebele soki ozali. Oui, faut kopesa bambote na motu po aza motu azomérite bapesa bambote. L'artiste musicien les plus malchanceux du monde, Bina File, bambote na yo sikoyo ozali. Libabe ezolanda yo, yo finga papa. Libabe tokotaka actualité. Libabe ezolanda na nini? Moto amisa album ezobeta partout, ekangi sikoyo bino ngo balibabe. Libabe na nini? Talaka, moto abanda musique na 3, sikoyo na minute azongi na 0. Musique babanda na 1, omata, abandi na 3, azongi na 0. Donc libasha na libasha na vie, faut reconnaître non place outi. Balobaka soki place outi te, place okende oyeba te. Biso bachance toza reconnaissant vers Maestro Fabregas. Hier azalaki na répétition pour répétition na répétition spéciale. Oui, c'était hier na les paniers, na les paniers wana. Biso pour répétition na biso eza ba concert na bango. Ta répétition ezokota ba 2000 personnes, eza ba concert ya minene, ba VIP na bango. Neti Patrick Beckham aza numéro 1 ya génération na ye, aleki Bina File, aleki ba Materazi, aleki ba Ibrator, aleki ba Bébé Buchu, malgré alinga ntoloba te, mais eza vérité yango azotanga. Patrick Beckham, merci beaucoup. Siko aleki bango na nini? Parce que amemi ba orchestre na poto to ye mode olobi eloko liboso alekeli bango yango wana, amemi orchestre na poto na amema amise na génération na ye na bato balongi pa Maestro Fabo. Au-delà ya ça, bato nyonso oyo ya génération ya Beckham na amema mise na poto. Aleki Ajani, Ajani amema mise na poto. Aleki Jos Bien, amema mise na poto. Soki na bana mpe kotanga na kotangela na kotangela, aleki, aleki mpena, aleki bato ebele. Pour l'instant, rien à dire quoi. Vise ezalaka mpasi, mais azwango na peut-être, donc aza mpena chance. Mosika kutu koloba eloko te. Aleki bamise ebele, ebele ya ebele. So bando otanga na ndoko, ndimaka kondima kondima, omona make. Oui, maestro oyokana olobaka kaka vérité. Vraiment, maestro oyokana olobaka vraiment vérité. En tout cas, tobandembo mo likolo et laissez-moi dire merci à Saint-Tiche Nzaina, balobi mwindu oyo wapi, mwindu Angola. Je te salue, concert, mon ami qui m'assiste aujourd'hui. Alors, maestro Rokano, musique ezongi na poto déjà, esalaki yo ndenge nini? Il faut quand même le dire. Nga personnellement, koyoka musique ezongi na poto, komona pena obligation po musique oblige bacombattants, il faut ezonga. Musique eza te motu moto oblige bacombattants ke musique il faut ezonga. Non, musique yango moko oblige bacombattants ke musique il faut ezonga. Donc esali nga très bien komona ndenge bayambaki na biso bachance na poto wana. Tobeti concert réussi, donc bato baye comme il faut, bacombattants base manifester te. Là je dis, bacombattants oyo bakomisa combat cop, batika po musique eleki bango na makasi, po bato bayoka musique eza bana ya baku ya bagénération nyonso. Tu fais référence à Boketshu? Boketshu premier akomisa combat lokola commerce na ye, taka asala yango na bachaîne. Donc ye mpena aleki bango na mayele mabe. Boketshu premier aleki tous les combattants na mayele mabe. Donc ye azoutiliser baninga babundaka, asala yango bachaîne YouTube, bapage TikTok, bapage Facebook, azolela koma mbongo. Ngai nayebisa bandeko na nga bacombattants batika musique lokola yango moko ezongi, ezonga. Omoni, biso moko na biso moko tomilobelaka musique na biso ekiti par rapport à quoi? Manque ya baconcert na niveau ya libanda. Lokola ezongi, musique na biso ekozonga numéro 1 na Afrique, ekozonga 4e nde ezalaki na monde, ekozonga mpe ekozonga na place nango. Là je dis félicitations na bamusiciens tout bazomema bandeko na biso bamusiciens na poto bakosala mosala. Félicitations na bino tout. Voilà. Alors déjà, vu que musique ezongi na poto, ça fait tellement du bien, ça fait pas mal de temps musique na poto ya sous et tout ça, bon, pas tout ça, mais merci aussi à Fally Ipupa parce qu'on a 2021, un Covid et 2020, je crois, un Covid et bandit. Azalaki les seuls musiciens congolais ameki kobeta na Accor Arena. Oyo na profite mpe napesa mbote na orchestre mobimba, bacamarade tout baza wana na ndenge ya France déjà mpona kopréparer concert ya le 25 na I Arena. Ça te dit quoi, Fally Ipupa? Non, moi je dis félicitations na artiste Fally Ipupa. Pour l'instant, toboyaka vérité te, vérité ezaka vérité. Na génération na ye, na génération na ye, aza parmi bade premiers oyo mpena baolakisa bato nzela. Donc azomérite barespect ebele. En plus, totyaki kaka po concert wana ezala réussi, mpo so esimbi, ekofongola lisusu musique lisusu koleka na ndenge alibana 2021 oyo asala. Moto asala yango azala te. Tomona bawera, baconcert ezala annulé. Tomona bakofi, baconcert ezala annulé. Bamisi ya minene, tomonaka ya minene, toyebi ya minene banela baconcert na bango, mais ye mpena atiaka loboko, abetaka concert mpe esimbi. Tosouhaite oyo atoko babeta esimba, mpo vitesse ya makambo loko ezokende boye, ekendaka kaka. Mambo eke bien. Makambo eke bien. Là je vous dis vrai, makambo eke bien, mais ya mabe mo nazodéplore mpe bandeko na biso bawaria bazosala confusion ya bagénération. Fally Ipupa akozala numéro 1 génération, akozala. To deuxième to troisième. Batika kosangisaka ye na bawera, batika kosangisaka ye na bakofi, batika kosangisaka ye na bapapa mana baredi. Non, akoki kozala numéro 1 ya génération na ye, to deuxième to troisième. Batiaka bawera te na mambo bavisa mpona 54 visa eza danger te. Papa oyo bazwa plus de 200 visa, esala nini? Tout le monde sait, papa oyo bazwa plus de 200 visa, yango esalaka bakanga ye na Belgique. Moto nyonso ayebi baoyo baso na bazeli bazwa ba 77 visa, na babexi bazwa ba 94 visa. Donc ofali asali na génération na ye nde aza numéro 1, mais la musique ya Congo akoki ata ba 172e personne oyo azwi banombre bavisa wana. Là, je vous dis vrai. Elobata ve na biso pompon miye mabutu ezosalama oyo de esalama nango. Te, ya sika na musique eza te, mais na génération na ye oyo asali, azomérite barespect ebele, azomérite babravo, parce que na ntango nyonso musique esubir souffrance, ye abandaki kotya mwa force na ye, kolakisa bato ke naza mpe mutu, kolakisa bato ke naza musicien, nakovanda boye te, il faut toujours nabunda mpo musique esali nini, ezonga ndenge ezongi. Félicitation Fally Ipupa, moi je dis na sincère félicitation na ye. Voilà, trois arena azobeta, abeta na France, soit six France, abeti na Londres et puis Londres abeta sur na Belgique, trois arena. Au moins te eza barecord sur record, raison pour laquelle mpe d'autre part bafanatique na ye, bawarrior, bazolobaka depuis Congo ebanda, depuis le Congo, Congo moto aleki aza te. Moto aleki ses exploits, hein, nde Non, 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 bato baleki ye non, pour l'instant moto bato bakoloba bato baleki ye te na génération na ye. Ese abeta Bercy? Abeta déjà. Abeta Palais des Sports, abeta ngo ta. Botia ye na génération na ye, yango nazo akoki kozala première ou deuxième ya génération na ye, na génération nyonso te. Abeta Palais des Sports te, moto abeta ngo ezaka Wera. Soki aleki Wera neti na nini? Na eloko ta. Wera abeta double Zénith, abeta ngo, aleki Wera neti na nini? Na eloko te. Na génération na ye, batia ye na génération na ye. Ofali azosala, azoloba bango clair, azomérite barespect ebele par rapport ya génération na ye. Nous les fanatiques ya musique, tozalaka te na esprit lokola bato bakomi maboma ke moto asali eloko na ye ya bien, bolingi boextrapole yango. Ntango bokomosomsola bato nyonso nde babiso baoyo tokoya koloba vérité, yango tobimaka mwa bajaloux. Ok, eza rien que la vérité. Ofali azosala, ese esalama. En plus, po toyebaka basa Fally azobeta misu eza basala ya ba 2022, ocomprendre? Parce que sala 2022, olinga bato babeta yango ava yo ndenge nini? So obeta yango ava baninga, c'est normal. Seulement ya 2023, c'est normal. Est ce qu'il faut kaka Kofi abeta yango liboso? Na kaka aza mission lowayo, azomérite barespect na ye. Batika nde kosangisaka sangisaka. Aza afélicité par rapport ya génération na ye, aza mpena afélicité. Vraiment. Fally Ipupa est à féliciter par rapport à sa génération et ça fait toujours du bien. Toujours dans la même nombre d'idées. Ferre Gola, IEP, après son départ des États-Unis, des États-Unis, IEP, lobi, tout le monde qui a les réseaux sociaux, a annoncé qu'il faut abeta le 25 février 2024, faut abeta Accor Arena te, Accor Arena, voilà, parce que ça U Arena ofali kobeta et puis Accor Arena ofali abetaka na 2021. Esali yo ndenge nini komona ke Jésus de nuance Ferre Gola, artiste oyo biso tolingaki azonga na sommet, akomi kozonga? Olobi mabe. Bino bolinga te, bayo nde olingaki azonga na sommet, bongo azalaki, akomaki wapi? Non, par rapport nde Ferre Gola, quand même toyebi régression ezalaki mwa ndambo, mais lelo siko tomoni ke aza éveillé. Na nini? Neti na domaine nini? Faut tozala clair na domaine. Déjà omoni à partir de 2010 mpona kosala barumba bi, asalaka barumba. Non, on le sait très bien, on le sait très bien, mais quand même azongaki nsima neti. Mais yango tozoloba, non, par rapport à vitesse, Ferre Gola a régressaki ndambo wana, faut le dire quand même. Oui, tomonaki à part voyage réussi, Ferre Gola atika voyage, atikalaki kovoyage tina bamusicien. Donc omona mutu vitesse eza foka bavoyageaka. Non, pas celle, non, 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 je m'explique, je m'explique, bato faut comprendre biso makambo azoloba par rapport ya musique, par rapport ya bamambo ebele ebele oyo ezalaki ke soki concurrent na ye direct, faut le dire, Fally soki abeti, Ferre azali mpe malili, mais soki l'autre omonaka soki concurrent na ye abeti boye, pa abeti boye, atiki su tan te. Biso soki tosebi mpasa Ferre Gola azongi na sommet, place abandaki komérite, alobi na sasi wana. Oui, compréhension no ya musique mpo na ngai azomona yango eza na sens te. Concurrent na ye c'est Fally ndenge olobi, mais eza kaka obligatoire te so Fally abeti na Victoire, Ferre faut abeta na Njili, non. Kasi na minute bongo ti. Na minute ekomokende bongo te. Eke bongo koma tant moninga azwi visa, me bamisene ete babeta concert ka mpo na image ya Congo, bateka musique ya Congo na niveau libanda. Azwi su contrat, bazwaka contrat kozwa ete ye moko komibetisa, non. Azwi contrat, contrat abeta le 24 février. Loti oloba ah, ce que bongaki eza neti na Fally. Ferre Gola atika kokita jamais, à part baproblème ekomela bato, baproblème privé. Prison ya Ferre Gola eza baproblème moko eza privé ya ye na famille na ye, mais la musique azalaki toujours Ferre Gola. Na musique, Ferre Gola atika kokita jamais, azala toujours Ferre Gola. Yango aloba Ferre Gola aza meilleur chanteur ya génération na ye. Pour être meilleur chanteur na kozala na succès na deux choses différentes. Oyo na plus de succès ke nga, mais na savoir nga mpe na konanga koleka. Ferre Gola aza meilleur chanteur ya génération na ye, là tout le monde sait. Vraiment. Na Kongo moto aleki Ferre na oyemba nani? Wana tuna question. Natuna na yo mpe. Tuna bango kuna, tuna maintenant. Na Congo moto aleki Ferre Gola na oyemba nani? Ah, kanga naza tuna tuna ba question. Na Congo, Ferre Gola aza meilleur chanteur ya génération na ye. Nazoloba bela bite ya Congo mobimba mpo bawa oyo batiaka ya Congo mobimba oyo be kobanda. Mais quand même eza mpe eza badire na yo, eza badire na bako contredire yango mpe quand même. Non, pas problème, moto oyo contredire yango, commentaire eza na ngabi bien. Na génération Ferre Gola, Ferre Gola aza aleki tous les chanteurs congolais na koyemba na génération na ye. Fally Ipupa oyo aza na succès koleka bango pour l'instant akoza ba 7e meilleur chanteur. C'est qui, c'est qui un meilleur chanteur? Kozala na belle voix ndenge eza kozala meilleur chanteur? Kozala belle voix eza kozala nani kasi? Kasi na tunde, est ce que kozalaka na belle voix nde eza kozala meilleur chanteur? Oyebi Burna Boy? Oui, nayebi ye. Azalaka na belle voix te, mais quand même aza likolo ya kosakana. Aza na succès te. Voilà. Kozala succès na kozala meilleur. Eza showbiz, eza musique ya lelo, musique ya lelo ezaka belle voix te quand même. Vous pensez que kozala na succès na kozala grand chanteur? Mais musique ya lelo ezaka kozala su grand chanteur te. Musique ya lelo eza ekomi eza showbiz, tu vois, eza eza genre baaffaire, mambo esangani ebele ebele. Eza suka belle voix te. Musique ekomi lelo omoni kos'épanouir, tu vois, otie mutu, otie mutu, otie mutu, okoma osangisa bamambo ebele ebele. Yango wana bakobenga ngo showbiz. Na musique, musique eza su te kaka bavoix oyo bavie na biso, bapompo miyaki banda kobimisa. Musique eza su bongo te quand même. Lelo musique ya lelo eza su voix te. Musique bando ezala musique, musique etikala kochanger te. Musique eza kaka musique mpo eza na définition, pardon, ya na définition kaka moko. Musique bando ebotama. Mais quand même évolution ezalaka, non? Évolution ezali. Ekomi osangisi, osangisi, osangisi. Non, définition musique eza kaka yango wana oyo etikala, yango wana musique. Mais quand même faut toucher ba, ba, d'autres horizons. Un mot boye au moins ba ba na biso ba Jésus de Nuance, ba mo toucher partout. Un mot abeti boye. Non, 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 s'il te plaît, s'il te plaît. Yo yo oyo mzala mabe pa ba Gaulois, naza clair na maloba. Akomi, non, non, ntango yo olobi akomi. Bakomi ko toucher. Ferre Gola abeta, s'il vous plaît, tout se comprend. Voilà, vas-y, vas-y. Ferre Gola abeta Zénith na nini? 2010. Oyo bakomi kotouche ndenge nabeta. Donc kotoucher d'autres horizons, c'est-à-dire omoni musique à la base c'est un vrai rumbiste, mais l'autre omoni babetaka Zazou, Zazou eza ya rumba. Non, non, eza eza ba genre musique oyo biso. Ntango abetaka Tukambwa, ntango abetaka Tukambwa ya na 2000 yaki na nini? Te, non, par rapport alo bafeat yango, mobule bafeat yango, bamusique wana bango bazali bato liboso, bato liboso bacontestaki yango. Ntango obiyembi na Shikito ya feat ongi te. Ah non, non, featuring eza échange culturel. Shikito na Ferre bazaka bamission Congo, mais tolo ba featuring, featuring ezaka échange culturel. Peut-être nga Congolais na beti na Nigérien moko. Échange culturel eke mpona bapays so un Congolais ayembi na un Congolais, échange culturel. Non, déjà Shikito na Ferre eza eza culture congolaise, mais est-ce que par exemple Ferre Gola, par exemple na Burna Boy, eza des échanges culturels oyo aye na culture ya pays na oyo pays na babeti yango, babenga échange culturel. Non, oza na RD, tosolola, tobeta lisolo, tosolola. Ferre Gola ayembi na Atula, eza échange culturel te? Non, non, c'est toujours la rumba. Ferre Gola. C'est la rumba. Oh. C'est la rumba. rumba. So deux chanteurs ya rumba basali featuring, par exemple JDT featuring na Ferre Gola, eza échange culturel te? Ah non, non, wana eza nango babeti babeti culture congolaise, rumba na biso. Eza échange ou pas? Je l'ai dit, ce qu'on a sens nini au monde. Par exemple Ferre Gola abeti, to pesi exemple, abeti par exemple na Kilima Kenya ni wana, tu vois, eza échange culturel. La babeta Tucheze ezalaka na nini? Tucheze abeti yango na ba 2000, ba 2018, 17. Mais yo olobi ate Ferre akomi kokoma lelo, c'est 5 ans passé. Non, non, na sens nini? Comment est-ce que lelo na miso ekomi ce qu'on de base osenti Ferre Gola so abimisi album, osenti akomi osansa d'autres horizons, ekomi ce qu'on na kati ya makila na ye par rapport nde liboso ezalaki? Parce que l'autre fois alobaki bango ye base c'est rumba, ye rumba, rumba odéborde na musique mosusu te. Émission napesi yo référence, émission na Karine Mokonzi, tu verras bapropos ya yave na biso Jésus de Nuance. Mambo ozoloba, ozokosa na yo te. Ferre Gola base nde eza rumba. Ata ayembi na Michael Jackson, Ferre Gola aza rumbiste. Par exemple, kosala album eza na 18 chansons, osali 16 eza rumba, osali 2 featuring, base no eza nini? Album eza babengaka album rumba mpo rumba nde moto eza domine. Non, Ferre Gola ti lelo azali kaka rumbiste, achange na eloko te. Mambo osala lelo eza mambo musique esi esala bango déjà kala. Ferre Gola azosala musique nde musique esengaka basala yango. Succès ezalaka éphémère. Ne pensez pas lelo mosusu to oza nango lelo. Na biso Awilo Longomba alobaki ngo mpe kutula. Pas problème, alobi makambo esi bato baloba. Ata Awilo Longomba bino makambo ya sika te. Succès eza éphémère. Ne pensez pas que succès oza nango lelo, oza nango lobi, oza nango lobi mpo kokomata, lobi mpo kokosala nini, kokita. Musique ezalaka na temps moko, c'est-à-dire musique pene otelemi boye, omata te, okita te. Comprendre, ndeko na nga, baFerre Gola wana faut féliciter bango, bafali. Non, c'est un grand chanteur, ce sont de très bons chanteurs. BaFerre, il faut féliciter bango, baFally wana faut féliciter bango, baHéritier, baPatrick Bekam, bato tout basalaka na démarche ozwa bato komema wana libanda mboka, babeta concert, faut kobetela bango bamaboko ebele. Au-delà ya ça, naoyeba nyonso baotala biso kozala. Na succès eza te kozala meilleur ou bon chanteur. Voilà. Toyebi nzembo mbeya mbe esala succès Congo mobimba. Nkolo yango komonela. Pas de problème. Arene qui monte esala succès monde na communauté congolaise nyonso ya monde bayeba yango mokolo nango nani? Mokolo nango nani? Nzembo moto na TikTok esa pe succès omati lisusu libulu eza succès mokolo nango nani? Biso te na domaine ya chant omona banda génération Ferre Gola ebanda aza au top, aza pena au top na makambo na makambo ya koyemba, aza il est au top na makambo. Musique ya Congo eza ya voix, musique ya Congo eza voix, eza nango te mama showbiz kota boye simba boye bena. Non, musique ya Congo, base ya musique ya Congo eza na voix. Banda bakoko na biso, musique ya Congo eza voix. Voilà, musique à Congo, eza voix, c'est nos propos, il y a Maestro Rokano. Alors, Josué Mayeko, le grand Gaulois, Josué Mayeko, l'ingénieur, Yesu Balo, on va faire, à Ola la Tanzala, il y a faire rigoler. Alors, on a tout bête, Masola faire rigoler. Dynastie, ça te dit quelque chose, 41 chansons, pas mal de featuring, et surtout, abengisi ba frère na ye, ya Wenge Musique à Maison Mère, ba frère na ye, ya Quartier Latin, ba orchestre a évolué. Dynastie, pour la Dynastie, ils en ont 8,5 sur 10. La qualité nyonso. Qualité artistique, pardon. Et après l'écolo a bêti ba professionnel, voix, ba chanteur professionnel, ou c'est les dynastie eza niveau eza lelo. Mais défaut eza nini? Nga nazala clair. Défaut eza nini? O ba gaulois ba na encore défaut. Ferre Gola soka bebani ndeti na maestro Rokano. OK, basali na featuring d'office. Soka mutu asoli na Fally, clip baosala su te. Yango so na oya wana kende me na oya wana idée nanga pesaka wana eza pena mama na défaut, eza manque ya professionnalisme. Comprendre, Fally aza conquérant mbala moko ya Ferre Gola, mais baza binemi te, eza juste kaka musique. Mais pensez pas concurrence ya Ferre Gola na Fally, so JDT lelo asoli na Fally, ekoma problème eloka memi lisumu. Bagolo bareproche nini na JDT? Ka ndenge aleki na télévision, andimi ke Ferre Gola, non pardon, andimi ke Fally aza meilleur chanteur, azosala mosala na yebi, aza parmi bapremier. Mabe bango bamoni yango wana, mpona bango mutu nyonso azalaka na bango asololaka na Fally te. Donc l'ennemi de mon ennemi, yo mpe komisa. Te, batika kokomisa, yalobi batika kokomisa Fally ennemi ya Ferre Gola. Non, eza rivalité ya musique. Défaut ya bagaulois yango wana, défaut ya bamasa yanga bougard de la presse yango wana, bagouve le gaulois yango wana, défaut bayempaka sage ya mboka, défaut na bango yapaka nakanelaki eme nalimbisi. Akufeli mwana, aza te. Te, wana ve nanga, wana ve nanga nakanelaka ye. Là, je vous dis la vérité, nakanelaka ye, mais obi na obenga ye na présenter ba sincère condoléance. Nayebi te kala matanga. Défaut yango wana, musique eza musique, guerre ya musique eza guerre ya musique, guerre ya musique eza guerre ya osimana na banzoto te. Mais pensez pour osali feat neti na Babi Ndombe, d'office fakoma ennemi ya Fally. Osali featuring mosusu na Jani, d'office fakoma ennemi ya Fally. Vraiment. Osali featuring mosusu neti na Babi Ndombe, d'office fakoma ennemi ya Fally. Et surtout dans tout ça, eza que avant-hier JDT, tout le monde a ba photo na vidéo na Fally en train de causer. Selon plusieurs dire balobi que bazali ko se préparer eloko moko, baza ko se préparer, mais namoni degré ba mafinga oyo. Bon, tosolola loba ba humain. Surtout JDT alobi que alobi ngai nakosola na Fally, nakoyemba na Héritier, je suis naza musicien ya Ferre te. C'est ça ke nga mpe nayengaki naloba. Soki moto ayembi na Ferre, est ce que eza obligé faut atikala kaka na Ferre? Donc akoyemba na Mabiala su te, akoyemba na Malange su te, akoyemba na Bekami su te, akoyemba na Fally su te? Non, non. Obengi bato cope ya mbongo, producteur atie mbongo na ye, choisi Matata oyo bayembeli nzembo na JDT, apesaki mbongo na ye. Ne pensez pas so bosali clip te, ozala d'accord na Ferre Gola, ozala d'accord te. Quand la personne apesi basalela ye nzembo, azelaki sa succès wana. Biso bacongolais, aoyoka nzembo na ye, akoma mpe na besoin ayoka yango mpe ezobeta epai ya bato. Tobota professionnalisme. Musique eza cope, moto atielaka na ye aza libre na age ya JDT. Bomi kokanga ye makambo mosusu. Un grand tonton. Eza na sens te. Voilà. Eza na sens ata moke te. Vraiment. Eza défaut là, eza défaut. Voilà, c'est un défaut chez les Gaulois quand même. Bato bebe bameki kotelemela yango. Alors maestro Rokano, je sais que na 2002 ozalaki déjà, oyebi déjà makambo ya musique. Je sais très bien que oyebi une très belle chanson, Maman, Maman Mabe, de album qui à la queue leu, une chanson chantée par Babi Ndombe. Tu penses que la chanson Maman Mabe eleki toutes les chansons de Fally pour banda carrière na ye banda wana? Eza bapropos ya vie na biso Babi Ndombe. Oyebi nini ezoleka entre Babi Ndombe puis na bawarrior? Papa, Babi Ndombe na age na ye, nga azokamwa. C'est un vieux responsable. Moto mosusu tikala na kilo bapesaka na bagresi bapesaka yo. Kokota na polémique mo inutile te, opesa ya yo te, olele ko kofingisa yo. Mpo na musique bato kofinga na bapapa bato mpe bamama bato. Na musique bato bakofinga na bato bakufa, bakosekwisela papa na ozalaka musicien, babandi kofinga inutilement. Babinombe, mais ozomérite barespect, ezalaka nde ozalaki. Mama mabe eza parmi banzembo ya bien oyo bato to balongwa na Wenge mais ozomeye basala eza parmi. Mais koloba eleki banzembo nyonso ya Fally, là moi je dis non. Comprendre? Po banzembo nyonso Fally asala mwasi na ye mama mabe eleki yango te. Nabona ntanga 10 chanson te, banzembo nyonso ka banda na comment ezali nzembo nyonso ayembela na ye quelque chose ezali nofra ketch nini? Est ce que mama mabe eleki nzembo wana? Saint-Tiche eleki, Steve eleki. Non, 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 ah. Omoni, tozalaka bato toza vrai. Fally ana banzembo ya bien ebele a succès. Oyo mama mabe kokota wana ta ba 27 fois, nzembo kaka moko mama mabe ekoti na kati ba 27 fois. Nini esali ve aloba mambo nyonso? Parce que Ferre Gola nde moto apesi ye chance lelo totanga sumba babindo, mais faut quand même le dire. Nazolinga koloba mama mabe mabe te, mpona kobanda koloba nde mama mabe. Tozalaka baréaliste. Ve akotala makambo etali ete te, rankine ya monene eza yo na age no papa na bautilize yo, bakotisa yo na rankine mona makasi. Ya comparer na petit Fally. Ta place bata siko niveau bakitisi yo kaka mpona kota bamambo ezanga ntina. Mama mabe eleki mpe banzembo mosusu ya Fally, eleki mpe mosusu, mais eleki nyonso te. Banzembo ya Fally oyo mpe eleki yango eza ebele, vraiment eza ebele. Babilombe ezala ndoko oza ve wana, bavisa olokende na baÉtats-Unis, ezala yo ozanga nini mpo bakoma kotindaka tindaka o oyo baotinda mpona ye moko mpona Fally baweli eloko ta ye moko aleki na télévision, abepesa Fally voiture, asa nini, akumba. Si est-ce que c'était obligatoire de le dire à la télé? Pas de problème. Si c'est vrai, opesa ye, c'est que bozalaka na nini, na relation ya bien. Parce qu'on nini esali te okoma makambo wana na télévision? Eza ta na sens te. Vraiment, eza ta na sens ata moke te. Steve, toza nano, toza na mwa ndambo. Alors maestro Kano, rumeur, biso na bajournaliste tolobaka rumeur eza information. Toyoki que Bill Clinton azala invité spécial surprise ya Fally Ipupa na le 25 na URL. Toyoki te, tomona apesi visa tokande yo bomoni te, oyokana komona. Bapesi bavisa, tomoni te kote babika Bill Clinton aza. Mais ce que toyoki, information moko ya sese ke Bill Clinton akokende na Fally et puis akozala na podium les jours ya concert na URL. Te, wana eza mabe te, eza bien. Soki babengisi mutu comme invité na concert na yo, eza bien. La guerre est lancée. Na manière babengiseleli ye nde ekomi mabe. La guerre est lancée. Mais c'est normal, eza mabe. Babwakisi ye kuna koto barécupérer, bapesi ye. Wana eza défaut, franchement eza défaut. Made in Congo. Eza vraiment défaut. Bill Clinton aza parmi bameilleur animateur ya Congo, asala temps na ye, asala époque na ye, malgré sele yo aleki na oboka mosika. Oh. Koyebisaka bacri nyonso. Plateau. Bona kosetisa nini? Yebisanga tous les cris, tous les cris, tous les cris babwaka na maison, esala succès, ezala badanse ebinisa, se ya Celeo. Tous les cris baotalanga na madame akali koma sala na ya kitoko ya mwindo wana. Saintis Nzaina. Eh, madame Saintis Nzaina. Nzaina comme ya mystique. Bill Clinton asala ta na ye, asala époque na ye, malgré Celeo aleki ye. À part cela, kobengisa mutu na concert eza mabe te, même lolenge babengiseleli ye nde eza mabe. Bato batuna aleki na nini? Tous les cris baboka na maison, mais oyo esala succès, ebinisa bato, bacri ya Celeo. Koyimbiko eza Celeo, yango esala Wenge, yango esala Wenge. So madame aseki mpo ayebi na ye te. Koyimbiko eza ya Celeo, kotiko eza ya Celeo, lukamba sengulu eza ya Celeo, na kotanga ta bacri tititi eboka eza ya Celeo, na lemaki baboka bacri ya Celeo. Yango lelo so moto avandi na réflexion, olongoli basuccès tozalaka nango ya mokili, omonaka Celeo aza parmi bameilleur animateur ya temps, ya temps tout. Po ti lelo azobwaka koleka Bill, azoyemba lelo koleka Bill. Est ce que na age ya Bill, na niveau ya musique Bill asali na Congo, bakobenga yo invité? Babi Tango Fort aleki na télévision, elobela babi nepesaki basilika. Eza mpe na animateur mwa monene, ye mpe topesa visa 5 ans. Oh. Tango Fort. Mais oui, yango tomonaka ewitani niveau, bakita niveau, ye moko alingi amikitisa. Tala Bill, mwasi na ye ake akotaka ambassade, azwi visa, ake Poto. Boyo akendaka te poni azala na problème na ambassade to ndeni? Question otuni, tuna ye, loya Bill, okendaka te po Azala brutal. Litaka na bakobeta ya mabe bingo babeta musicien. Tala, bako bango kobengisa yo, ebengisa il faut ezala mwa ba respect. Vraiment. Ezala mwa ba minimum ya respect, faut ezala mpe ya kobombana. Mais quand même apparemment mopanzi wana barespecte ye namoni. Mopanzi nde barespecte. Barespecte mopanzi wana parce que bapesi ye chance akende kobeta URN kote bino bofini. Tala elobeli sikoyo bapesi ye chance loko eyela samaki motu moko azokemba na ye te tali boye moko bi abikitisi. En fait amérité yango vu ce qu'il a fait na carrière na ye, komona esu bacamarade camarade na ye abengisi epuis babeti ye. Est ce que na niveau ya bill po bopesi ye vise fo ezalaka médiatise boyo na télévision? Mais c'est le Congo, ils ont bon le Congo. Mais défaut, eza défaut. Napesi napesi vision ke nalobaka napesi. Mais eza défaut. Mais eza défaut bacongolais. Bacongolais ezalaka te ke défaut yango te. Taka beta meme mise poto aleki bile mosika. Aleki mpe seleo. Mosika. Oh, na bano vérité. Aleki mpe babindombi. Mosika. Aleki mpe bina file. Yekuti kolobi yekuti yekuti l'échec. Nayebi ke beka balingaka polémique te, mais eza vrai, aleki sele yo mosika. Soki akenda poto akima bamusicien atika bango atile bana bato baozela ye kaka. Soki na 12 ans selo asali, so 13 asali kuna, komi na 23 ans ozalaka, na 30 komi na 43 ans ozalaka, na 40 komi na 53 ans. Donc musique ekufeli oka mpona kozela bato. Aleki bango tout. Bill améritaki invitation, mais ya ndenge ya respect. Donc tosukaka bill bana na poto na podium JDT pa ozala na concert yango. Taya Jacques eza invité ake na ndenge na ye, eza mabe. Eza mabe te. Bosiko ya bill eleki na bandenge wana pointe. Bon, eza ezala noko ezala déjà depuis la nuit des temps toza ba ba. Mais ya mabe, ya défaut. Déjà avant bah, on fait signe photo to se séparer na biso. Ferre Gola se retrouve aux États-Unis d'Amérique, JB Paza kuna. Donc mikolo musique ezonga elengi. Yo so ozala no ndule ndule women mikili. Est-ce que tu omona ke ba musicien ya Ferre Gola bazonga bango nyonso kini? Non, kozonga eza te. Non, kobanga na obanga. Obanga nini? Pour majorité bamusicien lelo baosouffrir. Bon, to tiaka ya JB na Ferre nde baa na États-Unis. Bon, toi tu penses que bango nyonso bazonga esu kina? Neti nga bamusicien ya BCBG batikala. Mpo na nga ya des comptes final bapesi bango. Batikala. Vie nanga zulema vie koya te limbisa na ve pardon. Yoka bamaloba, bazwi des comptes final. Batikala vraiment. Donc bafuti bino akosalela des comptes final ya mabe. So mbongo esili, so ozongelekwa mbongo esili, mitali yo boye tosala no 14 album ebimaka te. Bana ezali makambo wana nyonso tosali 14 album ebima te. Tozwa États-Unis moko ya mawa Nzambe lelo baza akozonga na ntango bango misa maison mela bakenda Canada. Na yo olingo boma orchestre ya JB asala plan mosusu. Tala zoma, oza mokolo na respectaka ove na respectaka la na babe na respectaka. Saint prière ezala zulema zonga. Saka to amo ebele azonga biso abi azonga. Ah, aza méchant te ye mutu kitoko boya motema mabe. Azonga mpo asala na émission. Zulema, donc yo ozofrene vie ya mutu to mpo osala na émission ta congolais niveau kino zulema. Azonga te. Zulema kozonga te. Bave janta botikala. Janta misusu azonga akozonga te. Bave wana tukuna bave. Papa bablana koma viana. Papa blana. Mosaka ye akonta mpe atambola na voiture, atambola na kiti na voiture mpona émission 20 $. So akomi États-Unis akobana azonga. Vraiment. Moto atambolaka nao na kiti na voiture Abosana émission 20 $. Après yo mpoka osala émission ozoloba te azonga. Azonga. Bafe na bino conseil, bolinga vie na bino, bwana bana, bwana famille, bwana foyer. Mystique. Oyo fo lelo botangisa bana boyo banchiki. Et affaire Gola, toi tu penses que bazonga baoya mpe? Bon, neti ya Ferre Gola, age eza bamisi ya Ferre Gola, age eza nango ya BCBG olingi wana par rapport à quoi? Mpona BCBG nde baza na misi ya moins de 40 aza te. 60 kutu eza kuna. Ocomprendre, na BCBG musicien ya moins de 40 ans aza te na BCBG. Ilunga azonga. Ilunga, Ilunga. Ilunga wa Ferre azonga. Papa, yo ozokaka tobanda koloba loba tenga babiamona neti na Mais ezobangisanga nde fort namona. Ferre Gola ba age eza, Igor Lubasa age eza, ndeko na nga bambote pele sika ozali. Vie nanga Blaise Créateur. Blaise. Américain, bon séjour aux États-Unis. Blaise Créateur apesa bango te ebele ba Blaise Créateur. Topidi ya mboka. Bazonga na bango. Lubasa age eza na bon chanteur a danser. Bazonga, age pene ezala wana ba 30 ngandi, avenir ya musique eza nano ebele. Vraiment. Okompagne na Zulema te ovias ayembi akenda poto amesa 82 banda azonga ti atika okei te lokola ate atikala. Maestro, tosuki wana, votre mot de la fin par rapport à l'émission? Bon, nga mot de la fin nanga eza, je dis merci na bamusicien congolais tout oyo ba tie force na bango mpona musique ya Congo ezonga, oyo basali badémarche na bango mpona bamusicien na bango badéplace déplace bakobeta musique mpona honneur ya Congo. Napesi susu merci na bato tout. Oyo basabona na bachaine na biso, tosala oyo eza yango eza mosala. Napesi merci na bachanson tout, bato nyonso balingaka Patrick Bekam, l'œil du maître. Boconsommer album Histoire, eza wana ya na bachanson ya kitoko mosika koleka ya bina fili, ya kitoko mpena mosika koleka ya bina file. À part cela, moi je dis merci mpo tolala kolamuka eza habitude te. Tolalaki, tolamuka eza habitude te. Nga aza vrai chrétien, napesi merci mpena na Seigneur Jésus Christ oyo abatelaki nga. Nalalaki mso na badringue, mso na badefo, na kofinga na banini, mais na ngolu mpe mawa na ye, alamusi yo, akomisi yo ti heure oyo. Voilà, c'était un réel plaisir, ma maestro Erokano. Tobeti, tosololi, soki mwa badéfaut ezalaki, en tout cas vous nous excusez. Bon, kofinga nde mabe. Pour finir, je dis merci à toi, ouais, supervisé nga lelo. Merci à maestro Erokano, mon invité spécial. Si Jésus ne revient pas aujourd'hui, nous allons nous voir demain. Je vous dis au revoir. Tout le temps je sors. Ah. Mal accompagné. Larmes et quoi. C'est vrai, na craqué. Mama, lelo nakangi yanga bisaka. Nayebiki yo kolela, kasi kolela nanu te, okoyeba no un jour. Fila. Noël, Noël, Panama.